Si mingi na ndenge bozui libaku ya kolanda émission na bino bosenga ya peuple ndenge émission za koloba bosenga ya peuple ya mokolo ya lelo toye awa na village Musabu esika nini tomonaki mokonzi ya mabele oyo tolobaka na lopoto monsieur le bourgmestre son excellence Jacques Mpiana ne ayaki kokanga mokonzi ya village Musabu pamba te alobi ke village Musabu aza na permission te to pe chef ya clan ya kocha mokonzi ya village Musabu parce que na groupement nguma o chef e mangande akufaki moke nanu makambo evandite moyen pe na Musabu chef azalate na kati ya masolo na biso ya mission lelo nous avons constaté qu'il y a eu des cassires ndenge bourgmestre Jacques Alobaki mais biso toye awa ndenge bakonzi ya mabele babengi biso comme TV kosakate TV zape radio te tokoya tokotala ndenge nini Musabu eza sakaje ndenge kaka bango moko balobaki ke awa mokonzi ayaki na bakuluna après avoir coauditionné et pas bakonzi ya commune ndenge nini Musabu eza par terre. Merci chef Mbote bande ko na biso Mbote to sepeli mingi na ndenge to kutani awa ndenge na lobaki na lokota ali français ke awa toza pona droit de réponse ndenge zali na constitution mokonzi ya mabele na yebite soki na kobengo mokonzi ya mabele po te yo moko koloba parce que makambo tolandi na etando moke tolandi yango bisika ebele na ba radio ke awa mabele eza ya koninga po te banda ko kweyaki kozonga bokangami na yo waki kosala désordre chef avant tokota na yo na peso nombo Mbote na monsieur journaliste papa na pesi yo Mbote Mbote papa yebisa biso tokobanda na yo ozali nani awa na kati ya village Musabu komwa na ngambali ngai nazali Kolomboka c'est-à-dire que tozali ba originaire na mabele oyo na groupement ya Musabu toza na 3 clans nga naza na clan mokango oyo ya kufaki ekwa zosala ka rotation singeli après 3 mois ya matanga topona yango wana pona ba clan ezalaka inkie mokango nga nazali na bunza nde mama onga na pesi pouvoir clan onga na pesi pouvoir baza na bunza za na 3 clans ngande nazali originaire ya mboka oyo nazaka nga moto donc chaque clan eza na ba famille na bango mboka nini oyo zali na mboka nini Musabu tozana Musabu tozana Musabu ngai nazalaki awa yaya nanga azali mfumu tosali 30 ans yaya akufi na tikali pouvoir nyoso eza na maboko na ngai tobengami na kombo nani mbali mpiana uzali chef ya clan ya clan mokango oyo akufa yaya nanga si le nom de la famille est-ce que oza koyeba chef Blaise Musabu oyo yo moko lobi opesaki pouvoir oza ko reconnaître en tant que qui chef Blaise nga na pesi pouvoir na mama ngamba azali chef de clan na kata bonza mama ngamba na tour na ye akangi koko na ye o bazo benga chef Blaise na lelo ko la fani wana azali fumu leko la nga na pesi pouvoir biso tosala ka matanga o fumu akufa po fumu so abimezala ka mbala moko leko la azali wana akotikila kaka fumu soki abatele bien monta okata mandana ye na nzambe chef ya clan na kanisi toza kokende penza na sujet na biso na bozindo yo lobi opesaki pouvoir ngo tango yo opesi ekomi chef Blaise lelo azali fomo te to na nini azali fomo te moto moko akoko contredire chef Blaise te ka sa fumu te pota to pesa to sala ka matanga o fuma kufi to bengisa ba chef de clan ngala bengisa ba chef de clan na 3 clans na biso wana na invité ki bato inkie na invité bunza ngamoko mokango c'est 3 clans bota to yoko koma awa eza matanga dépenses zalaka na mwana ki na ngai ba clan mosusu wana te to fane ti 4 heures ko ekoki na ji pouvoir na pesi ona ko pesa bunza ngamba nde koko ya Blaise soki netike ba chef de clan mosusu bayaka nde mosusu
mais bazaki invité ba kite pona ni esingana kene ko zo bangwana makasi sika bango bazali ou so bazala kiawa mais nazali sir bazaki na kata mboka wa biso bateke pe tozala kaboy ekwala ngana kanki blaze na botwana so ba chem déclame so bazali bango pe akoko kanga na ndenge na bango après to kena na comité arbitral na luku o ako gagner a gagner ezala ka bongo menga na ye bisi bango bakimi bakomi ko sala opposition basala ndenge na tribu teke ezala ka bongo te so bakani tant boye so bozange telebino chef ya clan tokanisi toza na télévision lobi makambolekaki awa tolingi toyeba mpe na bokuse na ya mboto zwa mokonzi parce que mokonzi ezala kaka te ozwa mokolo pourquoi bourgmestre aza kotelemela choix ya bino parce que na tradition teke ezala même na bato bayetanga mingi moto soki si bakangi surtout mokonzi to pe monsieur le bourgmestre o babengaka pe na le français monsieur le maire azwaka acte nayebi te na tradition ya bino soki changer bourgmestre nde il faut akanga kumu po andimisa bato ki ye ndazi kumu to eutaka nanu na kan mpona pouvoir ngai nakangaki fumu samedi na ba 4 heures dimanche tofandi awa vers 15h 16h namoni Land Rover akomine yawa tozalaki tofandi namonaki sebe safu tosoli na ye atuni fumu azali nayebisi ke fumu azali donc anga samedi oto le dimanche le même dimanche na butu na après midi ok oui safu yawa na jeep ya commune chef nani sebe safu na ba membre mosusu chef azali nayebisi ke alali alobi bon bokangi fumu ngabe nakangi fumu makameleke nini ngabe le kitoko alobi bon voilà bofanda calme naiki pona ya kotala position nini matanga esalami lekwala ezali calme matete ezate betumbe ezate makiyepe bimite ngana zonge maluku soko bozi ba invitation me ba convoquer ba sanini boyena maluku akei mais ko malobi wana na moni bourgmestre aye aw bourgmestre nani tanga ka ko papa papi munze papi Gempiana wa aye awa de jeep na ba konza basoda to yamba ngo bien to fandi abana ko tuna ngai yo ndenge nini opesa ki bokonzi ngabe na pesa bokonzi na dura na ngapo na dali chef de clan pe betumeza makasi na mboko yo bana bazako kangisa ngai chef anayaka na commune pesa nga réponse te mikanda zali ngame mikanda zali kono za mikanda na kena ju débaucher na mikanda ya leta na yela ngwa bana ko tanga sebe bana ko tanga bana ko expliquer ok yo pesi bokonzi le contraire voto sa mebeko na lingina na loba akatinga ngai pona pouvoir oyo bana ya kufa na limane vi na kima na mboko nazali tellement menacé bana wana ngana pesa ngo pouvoir ya intérim ngambi na kolongola bango biso ezala ka ndenge nini so ngana pesi pouvoir na ngai les mêmes jours ngana pesi pouvoir les mêmes heures ngana pesi pouvoir intérim ça nini esili mais siko ye bourgmestre adonga za ko pesa bana na pouvoir tala pota pota za moto ba pota za moto pota e koma kindenge nini ba pota ngo poto yo na oyo ba beta ngai ba nini ba soda ba kayengai moko na gauche moko na droite famille bana wana yanga wana ba yeko beta ngai chaise à plastique na zoki mama kulutu na ngai yo na sima ba beta ki nzete nani mususa zate nani allez-y zoki mingi mobule ezalaki te moto ayeko provoquer betuma nani Jacques bourgmestre. Merci mingi bandeko batali ya miso bosenga pepe ndenge toyebisaki bino TV za radio te nous avons écouté par plusieurs médias congolais surtout de Kinshasa que la commune de Maluku a été incendiée particulièrement dans la ville province de Kinshasa mais plus particulièrement encore davantage dans le village Mousabou. Tokosilisa balopoto mingi te tokozwa ye moko chef Blaise bakangaki et pas chef de clan ndenge boyoki bino moko tokanisi masolo ya bosenga pepe ezala kaka te pote pepe asenga mai mais pepe pe asenga pe kimia na Mousabou ezali te chef Blaise toye pona droit de réponse na masolo to pe na ba version ya radio na audio toyoki mais c'est le maire le bourgmestre lobi que non et après audition na yo tango yo zongaki na Menkaou ozwaki les kuluna ou les inciviques babandi
baye kosakaje village et puis ozali mfumu te okotikala mpe jamais kozala mfumu yebisa biso likambo yango ezali boni boni. Merci, merci les journalistes. Ngai bokonzi oyo nazwi yango na kimoyibi te, nazwi yango na ndenge ya fraude te. Ngai koko na nga nde chef du clan, oza na 3 clans tobanda ya liboso na bonza. Donc bonza asilisi inki azwi, inki asilisi bukanga azwi, nde bukanga azwi nde sikoyo biso torepandre susu na bonza timbula nga na kosala songo na silisi inki asali nini azwi toza na système ya rotation. Nde nga moto apesi nga bokonzi eza clan papa asali 40 jours abengi baclan toye nde famille na ngai edesine ngai na kozala comme chef groupement Musabo, nde bakangi ngai comme chef coutumier ti na 4 heures esili al dimanche et ba 16 heures tomoni chef du bureau aye al bureau ça va namoni toki sangono ko na maloko asape na problème d'habitude bon po biso peut koyeba na maloko ko bakangi ofumu po ya lundi au mardi tokotimdo l'invitation so tomoni ngo sai nini oui invitation depuis le 8 si les 16 élections na moi imam surprise les 18 namoni bourgmestre aye na DGP ezali lobby avant ça aye na DGP na vanda ki na ndako na kuna babenga chef du club benga yako bima to na bini nde papa ndenge détaillé wana mais kopesa explication ndenge ezali bala moko na lobi ata koloba te da mais c'est kanga ye bourgmestre yemo ko pesi ordre ba soda bakambi ba soda ikuta mabete bakanga yenga to banga ko simba kwanza na teni ta mfumo asimba yenga te nde bomoni na bilili yemo ko bourgmestre aye ko simba ngana njoto na teni tokomi ko wela na ye teni abendi na ilamba bush eloko nanga na simba ko ezana singa nango oui eza kuna na abendi yango par force tukwami tie ko na bureau na ye grand nanga na chaka eza bokoko na ngai ndenga bakangi nga bakoko basai nini bakangi ngai na koko bango nde bakangi bakoko to bakoko bango bakangi ngai ndenga bakanga nga bapesa nga pouvoir nde dizo bakoko nanga basai nini ya mboko bakufa bakangi ngai koko nanga mumbu aza na matwere kuna ye koko yele epiana oyo epiana aza pe na matwere do bango so tuana bakangi ngai comme disons fumu na biso yeyo na weli pouvoir te mais beaucoup mais avec mener désordre bakangi nga la si na biso bomone bilili babengi ngai o fumu ndenge bakangi nga donc enlèvement ko kanté za disons enlèvement o ni papier na zui o invitation na zuité o convocation na zuité bala moko te commence na débat na bourgmestre débat abendi ni no katani allez vraiment ko ba ko ngi menace bala moko ba so apesi ordre ba soda bakangi nga bourgmestre baka on oyo bourgmestre et to wela wana omoni misapi na mibale oyo moko eza ovima misapi bukani ngai zo sala ko to wela elamba na bourgmestre kangi nga batongoli nga tema force ezaki bango bazaki ebele na bazali na bato bingi te oti singa babwaki nga lokola neti ata ngulu kutu babwaka na respect toyokana nanu je crois que ce toza complicité na guide à la façon tokoki kosala émission openda na moi version ya propre chef tokende na mokuse bourgmestre papa mokonzi ya mabele ya commune ya Maluku est-ce que azali na habilité ya koya kosimba chef coutumier kokanga ye mpe kokotisa ye na motuka to mpe il faut atinda ndingisa na bala police baexécuter décision ya arrestation wana yebisa biso mokonzi soki mpe ozalaki parce que les droits de réponse vous êtes libre, c'est la constitution qui l'oblige. Tout Congolais est libre de défendre au cas où il est traité de mauvais. Est-ce que aux autres qui invitation à la police topé et à tribunal aucun de kosamba topé aux autres qui m'a commis à bourgmestre a bengaki na nzela ya affaire coutumière ya commune pote au bon sama solo ata invitation moko na tie kozwa te mais journaliste ata papier moko euta ata na quartier ata na commune rien aya kanginga bakotinga na coffre donc to commune na nzela il pas makolongulu soki ba filmer ati na commune makolongulu to koma ati na commune ti na commune oui na commune ay jugenga ya commune na nzela ka de sobe de ko moni nzela mulai na ngata sobe atelemi situ de jeep et comme il a brutalisé maman na ngai balongole bilamba na petit frère na ngai donc to komi menacer ba kitisa bango mino so na kokufa na maman na ngai na leki na ngai na chef blaise biso yeba ikolala na commune ndoko to
ngai nakoki kolala na communauté ndenge bakoko bakangai nga biloko na nga nde bakangi nga na donc disons bakangi nga nde na bimaki boye biloko nyonso to bokoko etikaki na ndako nga nalobi nakoki kolala ata mokolo moko na communauté nga kuna yebi ke soki boza na posa bokanga ti bosilisa makambo na bino mpo esani na bima naza pre alobi ke soki boye nakomema yo na parking na bino naza problème na te nakokangi nga déjà nakufi deya kopola nakobanga te asinisenga bon asali nga PV nalobi nde eleki oyo nasini nga bino nasini nakosine te. Mais M. Jacques Azako traité comme une personne civique après avoir attendre yo Kitaki na meka ozo reconnaître yango ozo ki ba kuluna pour te baya ko saccager parti adverse tout parti ezali ko opposer contre bino oza d'accord nango. Mais ces journalistes biso toza likola mibeko place naza na musabo awa en 0 mètre na karu susi ati eza wana mikao mpe susi ati eza wana SD kutu era wasala bamene SD pazalaki wana nati kozwa ata kuluna moko te okotambola na mboka oyo alobi ke nga na buki bandaku na ye na makuluna na ye na bafamille na ngai nde tokende na moto ti maluku toye ti awa nakomi na presque na 23h30 banda maluku ti awa na ye na moto okozwa explication ya bato akopesa bino bainterview mpe bokomona bandako oyo lokola boza sur terrain na mosabu bokomona bandako oyo ngai chef coutumier momi Blaise Fovansino na buki. Merci bandeko batali totelemi na kanisi batata bamama bilenge bokanisi TV ezali radio te bambapa na kosenga bino mpe botelema tokende tala peuple azosenga nini unwa kudia kuvata bana batangaka mpe bazwaka soin soki babeli mbote papa awa tozali na etando moke lobi toyokaki awa ezalaki opesi mbwa boyi mais tokomi na village ya Mosabu toye pour na droit de réponse. Vous êtes libre ya ko défendre ba droit pe d'intérêt na bino to pe ya ko loba polele soki oza leze na parti moko balobaki mokonzi ya commune ya Maluku ayaki pona kokanga mokonzi oyo clan to pe libota echaki awa na Mosabu eloko nini elekaki ezalaki boye tata ngai mama na ngai akomi mokolo pa mbali muntu asokolaki me alobi sikoyo ngai mbuko oyo nafandaka te mbali afandaka te soko afandi burkumeta atindi bakuluna bana wana baye kobeta mbali na mbuko aza na elanga te bakoti kosu mbala 4 balingi baboma ye mbali wana burkumesi muntu atindaka mbala liboso bakangaki ye kuna na biro na ye mbali burkumesi nani burkumesi muntu atindaka ndiye mbali oyo azane langate azane lokote sikoyo aye pa mama na ngai alobi ngai mama ngara ningina sukola mai ngai na kufi mbala mine mbale apesi bokonzi na biso epa nga mama na ngai akomokolo apesi bokonzi epa na ngai nga pera apesi bokonzi epa mwana na ngai apesi bokonzi epa na mwana na ngai na mpukwa anje na ye ayaki alobi bozala kimia bino pe bazala na para bino bokanga kisafu moko mlikura bokanga kisafu moko malamu bino pe bazala kimia bango mpe kuna bazala kimia burkumesa bengi bana wana bablunguli ngabi lamba ngana kenaki butakala ler na kumi na kumini tala ilamba oyo tatotanga ilamba oyo anda kunanga ilamba oyo tata anda kunanga anje ler amone ngana kope na za kutrambe malili akamati ilamba oyo apesinga bongo te papa. Di papa te tata. Ça va. Na clan Mosusu parce que tout ça clan Mukango au papa nangai mbali atikala comme responsable chef de famille. Vu que azalaki menacé amona que intérimaire ya tie lokola mwana azo respecter été. Na yango amona ba menace leke belé a ba faire déplacer mboka azalate. Na yango papa komaki na suka. Alors que non, malamu na cédé pouvoir parce que na c'est déchargé. Et yango apesi pouvoir na clan Mosusu sans problème. To singa ki ba autorisation pas ya monsieur Bourgmestre chaque fois tout kende suite ezalaki te. Jusqu'à la dernière promesse na ye ayiko pesa biso 72 heures 3 jours après pour apesa biso suite ya pour pesa biso autorisation ya kosabe de consolation. Jusqu'à là to doki suite te ayiko se décharger continue biso na CB.
toloba